Manuela. John wana zo kosa nebino bo yebite. Ngana ko yele Satan diskalate. Page nange ba na retourne. Page nange ko tsa babone. Na yela bino nga Manuela mwasa kitoko mwasi nzambe. Mwasa mounoko loko anga. Moutu loko e loko loko la. Loko la nani oye mouta makasu. John mouta makasu. Garso a teka makasu na mai na vema ko obo yanga. Ayeb, na ebi si binwa. Na bandaka na ba defi. Bo yebi sa mouta makasu. John. Yako longo la bilamba na kamera. O la kisa batuna operasyon ba sala ou ya mutema. Dede, yako la kisa na batu nena bando manitrete yo. Nena bando beta yo. Pou ba, donc mouni yo, yon a tiko na bilembo na nzoto. Yebi sa na mokili. Bo benga John Sami. John Sami, nga nandose la mutakala. Na finga ki mama na yo jili. Mama no makole pola, azo bimisa nkusu. Mama no na la kokisi 70 ante. Maman on a la coquille si 70 ans, c'est quelque ma colle pola zo ko tambola te. Maman on mo bola. Yako la ki sana public pour ngana lo ba makambo za la na tikotak. Na lo ba makambo za na ba preuve. Boye bisa jona ko la ki sa bino. Nena ba no man traité ye. Nena ba na ko nyoko la ye. Nena ba na ko le ki se faire na nzoto. Bien na John John. Na sepela ki na life moko yo John sala ko lobi ke Manuela linga ka bomanga. On la ki o confirmer déjà que oh maîtresse. Oh maîtresse, nga sona fumoli misu bana mikina sa ba mike ba jete. Yo John, na comprendre que vous êtes poli. Na tikala jamais ko sali so ba blague. Na banai ko manitrete yo John. Na repasa yo a mikongo. Yako la ki sanzoto na ona kamera. Bana tawana nyonso nga na manitreta yo. O tikala jamais ko boya. Nga ba boya ngate. O elombe ya mwasi. Nga nde lo bana sanza. Na banako vanda no ponga mna linga na vanda na ona peso conseil mais na makambu nyoso chaque bêtise banako sale za ina faire na ngona mukongo boye bisa John na banako beta ye soka dekone to asali buzoba tanga yaka na repasser ye na beti ye ayako laksa bino nombre de pota boye bisa ko laksa longola bilamba John na cho défi longola bilamba na public loba na batu bota la tolo na ngana za 100 pota. Bota la tolo na ngana za sa cicatrice. Yako la kisane na bano manitrete. Po tang na bano manitrete obo ya ngate. Obo ya ngata mkolo moko te. Ngana lo bagali kamu na ba preve. Ngana zo yako chelo ba preve. Ndengo zo lela. Yope fo chela ngayi ba preve ndenga na zo lela bolingo. Yiyo na govande lo na kiti bien bien. Siko magalilo mama. Muto bozana ye o jonker. John wana yaki na impolitesse na kini sa Manuela. Na ko kimisa Manuela internet yo Manuela na ko sukisa nga ba sukisa kate o elombe ya mwasa za kan internet nga ba kimisa ngate ngande na kimisa ka ngana bangi saka pona pesi na premier défi John yako longole lamba na public longola chemise botinda magalilo mama zwa Johnny tinda ye a longole lamba na sengi bino défi eza facile bozwa John a longola bilamba na caméra a pousa nzoto ne na caméra. A poussa nous autres la caméra. A expliqué bino chaque pota comme on Manuela. John la kata nous autres chaque pota ya John na nous autres comme on Manuela kitoko. Aya ko lapsa ngona caméra. O loba na bato bet explication pota o comme on Manuela, pota o eza ya 1980 na herbe na jour bo Manuela sala kanga bo. On dit maki ngo ke ozaki donc o banaki ko banganga. Mtara mo mbalo ndimi ke bano banganga. Donc yo siko muto bano banga yo pena ti ozo finga wana ozo finga na kanda ni na manitreta yo ozo finga leader na ona musika mwana makasu muta makasu yo ko laksa biso lokola mama na yo ndenge zo pole li misan kusu mama na yo John boye bisa John mama na ya zo magoda na neni papa na ya kima na neni mama vande tula mobala kima yo John mama abima sundola na mama abino tango zaka mukie ti lelo mama kota ke no bot akena ko bala mwasi mususu. Bat sundola mamana, umwana, mamana akoli na pasi, mbala sundola ye, akeo botisa, tatala bino botisi basi na Angola, asundola mamana bino, mamana bino ebe lengya vite, John, bino bano bokoli ke mama ebe lengya libala te, mama ebe lengya kofana na mobali na ndakute, mamana bino asali kindumba jili, jili sambi toto, jili sambi toto ndokyo le bandeko nyonso na fami, jili obomi bandeko nyonso na fami, jili ndoki. Jili yango opesa kindumba na Jili mama na John. Oswa kindumba na yo. Opesa ngo na mwana na o Dani. John yana ya mkolo Dani. Aboti na ba vieni yoso akarte. Ba zemi nyoso John. Yungu toboko la zema yana libosoti. John isambi yako beta na lisole ya mokili. Nenge, ba vya karte ba boti saka yana yo. Ba sungo laka yana yo. John yungu toboko laka yana ona ba zemi.
Yaya comme na bana ceux qui huit ceux qui dix. Azo bote na lupa ma famille respecte. Yana bino liboso ba bala été. Atika la ko bala te. Atika la ko vanda na mobali nda ku mokote yo John Sambi. Ozima soko fungoli munoko wana nyama diambe. Jili Sambi toto. Moni ki ndoki ya mama na John. John moni ki ndoki ya mama na bino. Ndenge baby sayo Jili. O mwana teke na bana bandeko nyonso. Kaka mwana no mutamilaka diamba. Asali 20, aoke nesoki 30 ko mela diamba. John a oumeli na karriere ya diamba. Baby si ba jen nyonso na karte. Kaka yo Jili. Mwana na oka John moibe wa maputa. Na mama mwapangu wa batu na veme. Asili si ba maputa batu nyonso na koiba. Siko yo John oumeli diamba. Anelka za kamaradi nanga. Omone loko lingo ya nango. O Manuela tonga ki Anelka. Anelka tonga ki Anelka se ma kopini. Awa amone ki kamaradi wana sala. Nazana kamaradi ten internet. Sel kopini nanga na internet. Se Anelka balon do John. Na Anelka. Nazwa nanga ba kamaradi. Me kamaradi wazana mil esprit loko Anelka zate. John. Na Anelka olekate. Yaka penako tanda nyonso. Toba nako tonga na yo. Wifoto tonga na yo. To banako finga bat na yo, oui to banako finga na bat na yo, to banako planifier rando nga na yo, c'est normal. Soko yo o lobby ki na finga ki Anelka, koto anako na ala la pongi, na zo la la vraiment pongi, yako beta nyonso yo yebi, o nga na bete la o ya Anelka, yako beta nyonso, me koto ki kamaradi, o panza, papa, na ome la maya pio, po ezane loko to yo ko beto panza nga na Anelka, zero. Me yo, na yebi sa... Na oye bisa bato bele ba zona okitye. Yo so lingo ke nanga na ba je wana o yo zo beta. Na banana ko beta yo John yo. So ki nga na banayi ko tonga batu na yo. Seke yo po banayi ko tonga batu na nga. To tonga na mama na bino. Nga mama na bino tina yeba makama mama na bino. Mama na bino asali ki ndumba. Papa na bino aboya ka mama na bino. Po mama na ba John abimaka na leki ya tata ba John. Mama na yo John. Abimaka na leki ya na leki ya papa na bino nde mobala boya ye akokuta petit frère ya papa na John aso siba mama na John mama John ndumba mama Julie libolo solo libolo pola mama Julie mama John ti le latanga makila makila solo bi mama na o mama na za misala mabe mama Julie moni makolo wana zo bela okoma okose la papa ba sokoto o papa ba sokoto papa ba sokoto mutu abebi selio ba mbongo akisi papa sokoto tata na bino za na mbongo akisi. Si tata la bino zala na mbongo akisi sokoto, tata la bino sala ke yo sokoto zala na mukandate. Ba papa ba sokoto etikiza la chance a sokoto. Si yo sokoto ke no vanda Bob Six sokoto. Yo koma ko vanda pa John, John abano tonga yo. Opesa ke mbongo te yako si barabasi na ndakune, otiki ndaku na bino na buisi yo Bob Six. Bob Six, otiki ndaku na bino na buisi. Okoma ko vanda pa John na mwasi na wuti Afriki. Okoma ko ke no vanda na ndaku wa John. Opesa ke mbongo te, John, Bob Six maboko makasi. Tata la bino ana mbongo akisi, soki batimi biloko euti, bababe ngangoni ba glacier, euti Afrik. Eye, bopesa ka ye loko te, menanda kuno zo vana nanda kwa John, yo Bob Six. Oyaka komela diamba nanda kwa John, ofanda nanda kwa John ozo fute la, me opesa ke mbongo malonga te, Bob Six maboko makasi. Wana nekono nenga tonga ko zanga mukanda. Bob Six. Tina yeba ko zalanga na mukanda te Bob Six. John ta yebisanga ko zalanga na mukanda te. O vivra na makamu. Babenga ngo. Talaka tata mukolo kwa Bob. O sale la karte ya banki ya Zebe. Yo Bob Six. Nde kwa John. O vana ananda kwa John ofuta ke logo te. Bob Six. O tonga ka Zebe. Zebe liyaka oba mbongo. Zebe leki no ba karte nyonso ya banki. Talaka tata mukolo to seka kona John. John a seka kabita ba Bob. Tata abanga na mbongo ebele, mbongo akisa tata la bango, Bob na potoa, azata na karte ya banki te, Bob na potoa, o dependa na leki na o zebe, Bob irresponsable, nyonso wana ka mtu, bandako seka, Bob Six, soko yena ndako John omeli diamba, eh? Omeli diamba, omeli diamba, omeli diamba, tango pesa ka mkongo Bob, to bandako tongo na John, tala oyo, mwana mutambongo, mumeli diamba, Bob Six mumeli diamba makasi, azo tonga bitala siko tata ba boba mona lokwa boba lekinga John eh tata boba ana mukanda te Bob na age na yo yaka ko defara John ba sapato John azo seka yo Bob to ba no seko na John omona Bob Six soko lingo kene ko telinga na soki wapi na Paris oyo ko defi ba sapato yo tata mukolo defaka e ba sapato po kene obima na seka ka yo abitala mona muta mbonga zanga mukanda zanga carte ya banque Bob zanga carte bleu o depana na carte bleu ya Zebe. John a bano se, ko zata ne lamba malonga, te kako defara bilamba na alembi.
John Sambi, Lionel Kamani, Zwakiti Vanda. John, tu as bien abattu, on y est tonga. N'abena benga, bango ba Zwakiti Bavanda. Lionel Kamani, Lake Amache Kamani. Ngana John, tu as tonga. Tu tonga yo Lionel. John abando lo babu. Abi Manuela, Lionel azalarandoki. Lionel a suba na bilamba. Lionel a koya malade ndeke. Lionel wana za misala mabe. John, yo bando tonga Lionel, tu bando tonga Lionel. Ponga na vanda na 20 mete. Soki bana 20 mai oboza awa Lionel Kamana kwa malade ndeke to kwa malade ndeke te to yeba lisole za vote za lokuta Lionel asuba na bilama to asuba te John otonga na nga to otonga Lionel Kamani le kamache Kamani ki asuba na bilamba akwa malade ndeke zoba zoba ya mobali to sisi Lionel Kamani ya mache kandenga za la Argentina yo mache Kamani muto za la Argentina yo o il faut que bana vie wana viana za la na sida Viana kabara sida na Paris. Ofinga mache kamana zara na sida. Me viana moutwa kimi sa loko la ngulu. Soki lelo yo zara na Paris. Eza grasi ya mache kamani. Yo John. Soki lelo tikala na poto. Po mache wana riska ki vina ye. Yako kimi so vanda na poto. Me totonga na yo ya mache. Nga na zoe msukuti ya mache kutaza mkolo. Me konjimateke ya mkolo. Ya mache garda te ine kitoko. Ako landa te viana zara na sida. Amelarabakisi. Ake na rozo angona hôpital moro boikuna bataba sida. Vie macha kabi sida partout yo John. Yo musala na yo. Otonga batu nyonso. John tobeta guerre otonga batu. Yo nanga totonga batu. Totonga vie macha oui. Oloba vie macha zana sida. Azo kaba sida. Moi si aliboso azala raneta na yo comprendre que vie macha kabela e sida. Moi si wana boya vie macha. Donc vie macha na Paris pour muta linga e bien bien. Il faut moutona outa soki wapi. Otanga ngote John, yo tonga abatute. Yo tonga abatute. Ya na yo dani. To tonga dani nga na yote. Ya do ti nga se nga ti nde lembongo. Aba no sala commerce ya mbisi. Mibali bazo la la la. O finga nga ya no moro dani. Ndumba o finga dani na nga na ndako. Dani ndumba. Ya ya moko a zoba. O banay ko lobana tena mama na o jili. Paske mama la bino mta kouvara dani. Mama la bino mta sala. Bo ti la nga ba ker. Mitouru jiba koti bo ti ba ker. Bolinga bolinga te tokobeta masola ko tonga parce que soyo za mobali ya zoba okanise ngane na za zoba na oko okasenga na kizengi na yo te yonde muto yebi masolo donc ngana vanda kana na za ka chijingi jingi eh donc ngana za ka chijingi jingi yondo za ka message yo beta ka bakombo abatu te ka manela nde esengo ya mabata makolo mabata na yebi sa ke yo la tsa makola di prozone wano chaka yako la tsa biso makolo na o John makola di prozone ma kola di prozon moi bisa jona cha ma colonie boy bon mona ba di prozon wana chaki o pa kola ngona ma colono de te la raté ma poso ngando ka lokwa chantal axe ma colono muta choko ma ka jona o chaka choko ma kasi no te la rambeti wana poso ngando ta fazer muta zala ka chege na 20 mai o te la ndenge ni ba di prozon na mesaki ya yo la kisa ma colono na caméra totalo la kisa ma colo la kisa ba benga ngoni Nzoto na okaka, lakisa nzoto na libosuna simota la bapota pota, nzoto makwanza. John, lata kiloti. John Sambi, lata kiloti ndenga na lati, kocha shoseti te. Kolata kiloti na shoseti te. Lata sandal, yo John, lata sandal, lakisa makola misapi na yo. Kolata shoseti te, kolata shoseti ti awa te. Lata pena kiloti awa. Lata kiloti ya mkuse, banda awa ti boye na sandal. Soki batu na ba ndeke na nzete ba okima te makolo wana ndenge za somo batu ba okima yo John yo makolo ma bata
chama boko no tanda totala mwa di prozone wana ngana na pakola rango tala makwanza John nzoto makwanza nzoto taba tash yo moyibi mtu batobola tobola partout moyibi mwana mbua mwana makango Leticia na bino mwasa bakuti Bob na bosa ni kutu Bob camarade John moko bwazala na Angola po mikolo to rappeler makamunyo so songi songi eto beta affaire archive Bob 6, loi kiti ya Ovanda. Tata na binwa za na mbongo akisi. Bob 6, papa ya ba zebe toto. Bob 6, zwa kiti ya Ovanda. Njoka ne papa na bino Bob. Papa na bino ba mbongo ne akisi. Esenga na basi. Basi ya ba ndeko na bino na fami. Papa ba Bob 6, abimana mama bana ya John. Mama mwana ya John na kin. Abimana ye. Apar mama ya mwana ya John. Papa ya ba Bob. Kamarada John mwa za na Angola. Kombe bunginga. Papa ya kamarada John azara na Angola atika mwasi na 20 mai kuna papa na bino Bob akoma ko bima officiel na mwasi ya kamarada ya ba John o kamarada ba John abotisa tata na bino Bob abimaka na mwasi ya kamarada meilleur ami ya John o ke Elie John Elie garçon wana ya Angola tata na bino ndoki tata na bino bambongo na kisi zo senga ka basi ya bana ya baninga basi ya bandeko tata ba Bob ndoki vie mon kondo ki alekana mutu ba kisi John Sambi ezali solana ezalo kutato ezaya ezafo Bob yo yebi tata abina bima ezaya solo parce que camarade John wana lela na telephone abia vie wana fo mutu nga benga abia ba Bob te viana na linga ka ete abebisa mama abiso makolo hein John Sambi camarade no meilleur ami no azara na Angola mama bana na ya tika na kishasa kuna na 20 mai tata ba baba koma kuna ko matapunda alala kana mama ba winner John Sambi yako beti la biso li solo pona nini mwana na yo winner kwa azamu nokolo kwa lifunya trésor abicho mwana no winner Sambi azatala mnokota nokolo kwa lifunya trésor abicho mwana ana pona nini mama na ya boyaye John mwana bonga pa mama mwana na tellement mama jile pesa mwana no kindoki mama na ya koka kindoki mwana na ote bebe mobimba mwana John azaki stanga zaki bebe omona bebe lali na mbetu a déplacer comme na kiti mwana na banako sala mama na ba bikamu simoko ba kindoki moko mama ya mwana ya John waza na kishasa aboya mwana na opukwa John parce que mama na kindoki mwana bebe mwana bebe oza na mbetu mtu azate na ndaku mwana komi na kiti mama ya mwana abwaka mwana akena ko bwaka labino mwana la lupango yako yebisa biso pourquoi mama na winner alingaka winner te pourquoi mama ya mwana na linga mwana note mwana boko mapako kone pwani me mama na vanda pembeni na bino mama boya mwana pona nini yato beta na masula famio beta langa te mama papa nanga yako beta oyeza makamu na biso basi ya yako sala na kishishi comme yo mobalo lingi to sala kishishi hein comme lingi kishishi to sala kishishi to panza nyonso ngana yako tika mu na mokilité nga manela kitoko na ba basa ba yumate ngana na zalaka mobala impoli manela kitoko pese mobala impoli po nga mo ngombe mwasi na chien politesse na pembe to sali pena libala ngana yo ya ba impoli nga mobali so leki nga Nana baja basa ba yuma tete mobali to bima na yo femme soyez soumise soit mi fae soumise mama soumise soko za respect na nga mobali soko finga na ko finga yo na niveau moko oko regretter vie makolo mabata mwana na o mama na ya boya ye poani makolo mabata yo garçon a out afrique senga zakari merci ozalaka ngulu a chinois de kin yo makolo mabata mwana avandi ke mobola moko vanda na 20 mai mama na bino akanaka kutute ke un jour mwana ko ya poto obomela baninga ba saper marché yo eloko yo yo makolo mabata muto yo mwana ko bungilanga mwana na mukinza mwana na melaka ta miliki lakisa matela tele realite ba no balala na mbetu ni yo mwana no wini alala na mbetu ni makolo mabata John de Leopard oh John de Sambi John de Lifuni yo makolo makwanza yo omoni ke ngama nila kitoko ozana mwasa kitoko boy na vie ya ngolu omoni tango zalaka na ngande ko komaka monsieur Mario tango zalaka na nga komaka monsieur tango zalaka na nga Mario garçon makolo garçon ba ya ba RR de moni ngo zongeli via RRD
pongam na zara na voiture na kumba yo garçon ya RRD omoni banda na boya yo ozongeli kaka vio na lokota ka kishege na lokota ka shege mona balabala wa lokwa makaku eh soko lokoti makaku na nzela olatisi ye bilamba olingi opesiye fourchette abandi kolia mais suka suka ko bimisaka ki musinzi na ye omoni ndenge na zongisho na vio na lokota ka yo mukala banikens mukala ba saper malandangula ba saper na lingaki na komi soko ma papa John omoni tout le monde na mie manga ba komaka papa John na pesi ba twelengi papa John parce que na lokota ka fazer na lokota ka chege mobo na lobite moi sa toza kitoko okoyi ko lokota moi bor na omoko boy okomi sie messi omoni tango zalanga nanga na banomono na komi saka kitoko eh na pesi moi mafuta na classe au moins boy na komi sio propre omoni ka banda olonga pembe nanga banda olongwa pembe nanga alors banda olongwa pembe nanga omoni ndengo zonga chege okoma mbala moko salité Johnny tombola ba lox no tomone longi no koma tala libandi salité okoma ko melana diamba na balabala na poto ba melana diamba na balabala te chege gafa balabala na zongi sio na via ki faze atala obe na radia manobwe wewe nenga zali chinois nenga zali garso diamba na zongi sio kana na zongi sio na lire na lokota kayo tala ndengo komi okomi pale okomi salité okomi fazer na komo yo kana soni ki yo zaki ex nanga na soni ya koloba na mutuke ozalaki ex nanga mumeli diamba mumeli bangi ngana bana ko sala ke omela ka diamba tana kati ya ndako okoti na douche ofungole loko wana douche mu pepa libande kota omela diamba no diamba de classe metala lelo ndengo komi komela diamba ya libanda diamba bashege ngana linga ko koma diamber de classe na banaki ko camoufler ki diamber na yo na banaki ko bomba batu bayi batu omela ka diamba mela diamba na ona kati ya toilette na kati ya douche to kandi porti o tie lamba mu pepa diamba ko bimana ngo likolo kuna na plafond mais lelo komi omela diamba na na balabala le chèque ya famille na bana nyoso bande kwa famille na binoza le chèque diamber tala ndengo komi okomi bien te jeune komi salité encore mutu soka zo mela diamba azana mutu ako traiter bien te ana mutu ko zo soin na e bien te tala ndengo bimise lo miibi jeune longino so na mondo na nzela na yeba ki ote na okima obimisi na bilonga ba chege bilonga ba diamber bilonga ba tumwa kuluna jeune komi ka boye tala suko ma lox wane ba ma ma seke mi bala ba lox telemi ko ibongo tala ndengo komi wala look ni wala look ni ba locks ni ba le kwe yo boy okoma ko cha yombo boy bisa john john nenga zana soki mbule beti akoma ko cha yombo tala libanja munene vanja siko azu locks moko abambi mkolo john obambi locks obambi locks tala libanji tala longi nenge komio otela misi ba maseke mi balelo kwa ntaba omoni ntabwa za nyama mwa za komu ni na bosani na height na nyama ya height azaka mwa maseke mi balelo siko maseke lalio pona ozipa libanji vilain type yo tala santé médiocre tala ba bandi ya ko compter na ba jiba ba jumeau masqué ba zara na kin mais otali bana na nga ba jumeau masqué tala bonne santé otali bana ko misi nzambe jono komi na santé ba toa kin mais ba fia kin lelo ba koma na ba santé bien ba garçon kin ba na ba santé bien tala bana na nga ba jumeau masqué santé ya ba na kin ba na afrique na ba kochi ba non te ba santé bien yo yo mobali mobala mabata yo kin sa manela kitoko yo oh, soit au salat, au personnage, à la chance, au dobanara, au katanaka, oui, et à la relation. Moi, m'ampouya, n'a n'a pas poto, et en a ma réalité, en opéra, mon bali loco, la yon a kata bakin. Pour poto, pesamboka, ba crise à banoko. Moi, crise à banoko, si moi, non, comme bon, bepe, c'est chance. Bisot, linga, mi bala batoute. Pour mi bala ba bogar, ba kota diana ma bala. Mi bala ba vrai djou, ba zaradiana ma bala. Nathalie Boileg na diembe la bogar moko boye ana mwasi na bana na ndako na préféré na bité na lokota diamber wana na laveye na sukolé magaza diamber aza salité mais aza yanga na boy na diembe la bogar moko boye aza ya mutu yango moy to lokota batu lokwa bino ba John to kusa ba pembeni e ara focha poto manke mibali te manke mibali bola imato linganzoto likola nzoto to ko lokota chege na lokota chege mais ko mama na impoli na kishege na o mwasi ngasiko na lingalanga bayaya bayaya ba lekana lokwa yo po yo lekana nga na lekana to beta pena ba lova batu ba lekana yo yo garso mumeli diamba garso solo mapeka yo John yo sal garso mobo salita mobali.
salita mobana nanga nanga pena biso ba manuela kitoko pena yo pena yo batu muso mwana tinga boy et sali bien ndengo longwe pena nga pona ziba ba benga ngona ziba marcher moni yo soto zaino na kin na okita kin kalate siko ba biro ebele ba benga sanga na katcha ba kin oyebi ke mobali lokola yo soko za ki pembe nanga mobala biso ta mobala agitation mobali mo face a miyibi oyebi ke na ba biro ebele na Congo ba okoti sote. Ce qui n'a zoya nga na zoya boe, yo zana simananga, ba soda ba blende yo. Pourquoi ba soda ba blende yo kan se, oh, madame wa kitoko moi sa ba ministre, chege mora linga braque yo. Non, zala oblige, non, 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 c'est mon mari, libéré, c'est mon mari. Yo na ba biru belé na kishasa, se rozana nga ba koti sote. Yo John Sam, ba koti sote. Pose ne longa mi yibi. Bo ba noko kalaka yo na ba porte. Oh madame, attention, attention à ça qui na yo. Garçon mo bazana sima na yo. Après nga na osa l'obligé ba no expliquer ba tout c'est mon mari. Non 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 c'est t'inquiète t'inquiète c'est mon mari. C'est mon mari. Nga na osa obligé fana défendre ra yo parce que on est longa mi bio. Nena ndenga ba poto. Oh poto ya cimetière. Poto ya mboka bolaima. Hein? Nga pesi na soi décision mi balo ba salika ba inane 2 ans na poto. Mi bala ba bleda. Na sukoli maboko. Il faut que bon manana ni bala poto. Ni bala ba bleda ba vient d'arriver. Hey, na boy, mon bal il faut ça là ba 20 ans la poto, to bon manana ni bala biso poto. Pour ba mesa na biso pe ba sa poto. Pour ba mi balo ba, ya ba jar le roi bino ba John oké. O souffre nom na vie. O la ki sanan ke éducation non ezate. Julie, o moni ba maman ki ba femme saine. O bo boti bana mi bali ba kenda le roi ba Julie. Julie tellement souffrance na yo la ta moana. Kota la Johnny boy a dégagé ka ba souffrance oyo Jili tata la bino John ndenga sala mama la bino c'est normal oyo memi ango pananga c'est normal pour moi na mobala koli na bien éducation bien éduqué na mama moko na bolingwa mama a cause à l'impolitié nga la finga yo parce que nga pe na za mama na mama o ki na la bana ba benga nga mama donc mama la bino za pe moi si lokola nga za na libolo nde mama la bino aboti o benge mama nde nga pe na za mama ya bana na nga na ndaku siko mwa na mwa mobali neti yo to bimino leke yo fininga libola mama no Julie libola mama na yo mama na kufa place azali mbongo na mama na lia moni ba kino kande mama na kenda nzela kine nala ki soke mbongo yo lia mama na lia tellement impoli mama na bino accepta yo finga basi nga na finga mama no po mama no mta camarade na nga za collègue mama no babenga ke mama nga pe babenga nga mama na bana na nga libola mama na o Julie Julie fo ba ko edike mwana na yo kindumba na yo sali Julie yo Julie yo moi si tale longi mabe mama ne tale longi mabe longi akala ndoki nkadia mpemba mini musu elongwa na munoko yo Julie yo. Omoni mwana noka ndengo baby sa bana na yo. Mwana na oya mobalo baby sa eh? Oya kizenga milaka diamba. Héritage ya diamba. Comme yo makole pola yo Jili. Jili. Mama na Laetitia Sambi. Jili Toto. Jili Toto. Pena benga Jili Toto Sambi. Po bana veme ba memeloli so yo Jili yo. Kindumba yo sali na Congo. Kindumba yo sali na veme. Héritage otike la mwana liboso dani. Mle siali mwana na mobali. Eloko mwana na yo Jili. Ayaka poto. Pona finga rabasi. Jili yo moko boti mwana te. Oboti dani mongando. Yo moko Jili vina o biente. Jili o tamboli biente. Siko omoni mwana no denga fingi si yo Jili. Libolo mama na o Jili. Libolo mama na o. Yango omoni ke yo Jili. Kindo kina yo. Na bana nyonso yo boti Jili. Bana secho boti. Pamela Sambi. Boy. Aali nga ke onosala ki boy na mboko ya. Mboka Kadhafi. Komu na uni. Mboka Kadhafi Libi. Tala kande kwa John Sambi de Léopard. Oya ko sela batu vanta. Nga na kota ka Galerie Lafayette. Galerie Lafayette. Galerie Lafayette. Siko yo, mwana mobali akota ka Galerie Lafayette. Yaya na ya zo linga binisa passeport po akene ko sala ki boy na Libye. Yaya, bande kwa John Sambi, Dani Sambi, Laetitia Sambi. Eleke boke na ko sala ka ki boy na ba kindumba na babar, eh? Mboko ni ezo futa Dubai ezo futa ko kende Libye te ba Libye bazara bien te kende na bo kende ko bo kende Dubai bo kende ko lia ba nien na Dubai e ko sala bino bie bo bongisa mama ya bino ndenge nini yo Julie oboti bana nyonso boti muta bini malonga zate Dani Ndumba oke okay. Mobali nana tikala ko bala zate muta nzima Dani na vi azate Laetitia alcoolique gula Pamela Sambi mobala benganye pona kindumba azongi na kati ya lupango wa famille John Sambi Moyibi Diamber Jilita ndongo baby si via bana
Tala ndeko na yo, son âme repose en paix. Maman na biso Madelon. Maman Boboto, mwende maman Madelon, abota Benita. Benita bien éduqué. Benita zana cerveau. Au moins y a Benito na Canada. C'est un mot qu'on sentit que dans mon famille ko, au moins dans la famille zana batu mususu deux personnes différentes. Ndeko na yo Jili, tellement yo Jili ki ndoke leki. Mais ndeko na yo a outi ko kufo, outi ko lia ndeko na yo maman na ya Benita. Son âme repose en paix. Tala ndenga bimisa Benita bien éduqué. Benita zaka na poso ya batu mwindu. Na kati ya Benita za mundele. Au moins un exemple ba ninga te. Bande kono ba boti bana mitu ezo sala. Kaka yo jilo bota bana ba lekana. Jilo boti bana moko bo bana sans te na vie. Jili, ata yo pe roke na nona Dubai. Ba memi yo kana chose roulant au koti na avion. Kena o liara ta ba fara to liara ba nye. Parce que ba nye za na ngonga ozo de moi debout la nye. Ce que ça peut dire, au mêlé en quoi le quoi limonade, le quoi la jus de pomme. Ce que ça en quoi trois boules à nier, au gagné bah million. Nier zo fouta, famille Sambi, bah Laetitia Sambi, Dani Sambi, et le quoi nier comme un naba moi à 20 mètres. Deux boules à nier, trois boules à nier, au comme millionnaire. Qu'on lia nier de ma cambo, farata, famille Sambi, et le quoi bon nier comme un cas, aucun ne lia nier. Et le ko ke no sala ki boy yo yo Pamela Sambi o sala ki boy na Libi ki no lia boule anien ozo dependre ndenge bo solola na bandibu na bino bo sololi na batu ya Dubai o lobi tende na ibandeli boy na ibandeli bo pe sa batu mwa debou la nien o lie debou la nien so ko zu gou ya nien o bakisi mwa pilipili ko nyango folia ngo bien na pilipili o lia ngo l'esprit ko ba ko bino bangala mama abino za mukongo na bangala o lie sus na mwa boule anien na pilipili mwa gou wa Bobongisi famille. Pour maman na bino, banda bokoli Jili. Baninga nyonso ba somba somba ba mapango. Maman ba djona vanda ka le chèque ya famille. Jili oza le chèque ya famille. Maman ba djona vanda na lupango ya famille. Sikona nemo vanda na lupango ya famille. Oboti bana basi ebele. Bande kwa djona bose ebele bana basi. Bo sombela ta maman abino lupango ko. Bo luka bo sombela maman lupango. Eza la mwen. Bo omoni mikolo. Eleke bo keno simba kisi. Bo simba kisi te. Na chaque mois na ya Jili azolia debout la nien 1 million debout la nien 1 million 3 millions bo gagner 3 millions bo bongisi mama bo komi ba millionnaire na famille siko yo pe John oye ke makolo ma bata o galerie Lafayette na soma ke loba 3 000 na bilamba ngo la sanetti ke te soma na 3 000 oke na rosoma biloko ba solde na likolo na galerie Lafayette likolo kuna ba solde ba biloko ba benga ngo nini Y-3 ba 200 euros Sa faire avec Y-3 à 200 euros. John yo, aux alaka na Jini Moko. Jini Moko banana yeba yo. Oh yo le la na ngona. Ole la ngwa. Jini wana ole la oh le la ki na restaurant mikolo. Ozaka na Jini Moko na ngwanju. Ezala rapet disparaître tite. Et ay ba Jini ya marché. Kaka Jini wana moko zala na ngo. Sale la biso télé réalité. La ki se la biso armoire na yo a bilamba. Kenga Johnny na ko la ki se bilamba oh yo la ta bilamba bilo bilamba ba site. John, on a mon konza ba city. Ba yoji ebele, yoji wana pantolo, lata loka, trezon gando. Osomba ngon a city. Osomba ngon a li express. Eza même yoji, a li express, John. Hein? Papa, on a ma kasi na li express. On a ma kasi. Telephone wana. E atala na ba city. A li express. Naba place ba nina ba carnaval. John, ayo la li soka kao. Na ensemble mo lata. Na sepela na internet po ba archive etika la yabilamba. Na la kiso ensemble moko la te zala 34 euros na li express na site abilo kwa fechi yo jono sa rando na mamo a boko la la melo fufi yo o mandela kitoko la reine o mate ke na ko gangi la bino te na explique yo ka yaya na ma pantalon na na biloko la ta yangwanzu jono yo kota legal to ne lote le chèque ba montre la ta la c'est ba mo o ba montre ba no filmer wana o zanga ta montre malonga mobala zanga ba parfait malonga Ça n'est pas télé réalité. L'accès aux chambres nao. Combien les parfums zanango. Combien les montres zanango. Ça perd bah y'a pas qu'une montre. On a une montre ni un combo zanango na kati ndako. L'accès aux montres. Yo, mon bala zanga boxer ya malonga. Mutna zui na édiqué. Moi ça qui toko le col anga manela qui toko. Okani c'est sur yelinga manela caleçon. Moi ça propre le col anga. Bah caleçon na bala mona ne bino niacha on a bas sapat au tiango café. Nanengo zolo bela mutu na kati ya train na zuba kaleso na ko chango ba na ke ko chango ba nini ba ngoni ba café na palo lango ba café bila mabo kombole ngona mabele bo pangusi pangusa ngona mabele papa
Nana ba photo Na yo chelo ba photo moni pyjama rose ono lakisi. Nana ba photo o yo John o lataki yango. Eh papa. Wa salité dégueulasse. Na yo chelo ba photo o yo John o lataka pyjama wana. Nana photo o yo lata pyjama wana. Li so yo bwa ki likolo. Na ozongi solo so ina se. Eh yo. Manana kitoko la reine, moi si nzambe moi sa propre. Mama bana 5 na taille bien. Siko yo John yo. John ma soko solo, ma soko ma kwanza. Nzoto ba tache tache. Yo, na ero mi bal baza su nzoto ma kwanza te. César bol sora la tele pantalon. O kumi si nzoto ya César. Yo, bat ba soutu ke leza bato ba soutu ke lo. Ko ba mona ki yo danger. E pa na nga manilo da imu kie. Nga muna no sala yo. Nga muna yena maga mnonyo sa ma boko. Hey John yo. Moi non gam na créé gam na saliti ni ka chakal babengo papa John au moins kuna ndengo komi John de Fazer awozaki papa John au moins na maboka ba voisin ndengo komi John de Fazer John de Fazer et pas manula ki John de Léopard au komi no wa mo garçon mo bois alaki na kindoki abomba ki kindoki nae ngamo so na vandi na otala na bi mama John de Fazer azongili na na nazongi se na etao na zoki na maboka ba nikens John amanya ki toko la reine. Nga mo okutinga na internet na gaz. Yosiko ngo betana na lobai ke na keno rando te ke na ke na Facebook na nga kala te. Nga na to sala rando ya ba Facebook ya sika. Nga Facebook ya sika, yo Facebook ya sika. Yo. Yo, mo na veme makole baluka ta. Makole e sala forme mo bolo kwa Chantal Ibola. Makole tenga ma yo Chantal yo, yo John Sambio. Yo. Tata na ona mama no ba lala na bikok. Tata na lala na bikok. Tata na lala na ndaku ko. Down. Papa no soki azo tango ezo tana place tata na lalaka soki tongo ezo tana il faut kumisa ka nzambe po ba mbula na mipepe musu ele ka na Congo ba brique ko ko yakato lali to lali to lamuki ba brique kweli tata na o papa na zo lala na nda kwa keba tindika chakali yo yo sola nga manmela kitoko yo mwana mana amana c'est ma mère kombo ya mama nga oui na boya ngote amana zo benga le camarade no soko vando vando sumbi amana tala mutachika amana na defo barando amana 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 oui c'est la komba mamana nga komba batetela mwana mutetela lokwa nga mwana loja yo o mwana tetela ke mafumbe ndeko nga mutetela o tetela vanga kokate yo botila nga baker bo matisa doza baker a mitourge ba ko dominete ba chou bo matisa bo fina baker bravo na ba bo fina baker bon ya ta baker bon mo kanga vérité bino mo kanga vérité. Ce bon mon tete la ke mafumbe muto asimbi ki ndoki arando mais akoka ko lobate ke ah o mon tete la za na sonya ko lobake manela na bokoka ete ce o tete la beta bino na ba parabole o tete la akoka ko ya ba analyse pona manela te en nyama ne tumba mon tete la yo mon amour a veme o nga soki ni mungala ngela nga ni ki mungala nga mon tete la ce yo ngela nga ki mungala ke yo ki mi sang internet na ba no seka yo. Na ba no pesé yo Natalie on a ta petit joueur yo ba lo ba yo yo John Sambi makole baluka yo ba lo ba yo yo Jean-Claire Bazuelinga yo ba lo ba yo Jean-Claire ta amana amana ali ali pa mana adobe moi si amana abenga boy amana amana tika na defo yo mobali sora benga moi si na komba mboka eh omoni kombo na sexanga wana na bolingo nanga. Pour mon bal, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu balinga temps, il y a un peu de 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 temps, il y a bien. Yo fo beta nga kombo moko boye neti ba kombo kanga komba kombo kanga mokili Linuela neti kombo pa Linuela ça sonne bien Linuela Linuela ça sonne bien lukela nga kombo mo fio fo beta nga kombo arando koela nga mana te po kombo neza na identité c'est mon nom na kombo ya ngote parce que ça kombo ya mama nga c'est ma mère fo lukela nga kombo po mutu tu na arando pesa nga kombo la kombo nga pe na linga mingi o petit nga Amérique pa benganga. Yo, na sepe la sko na ba titre ya petit wana. Yo, li bolo tata siba. J'aime ça. Ça me fait du bien. Parce que, ça la nga bien. Se mouta ben nga pe, bouchou. Ça me fait bien. Se ki mouta ben, po bouchou za ratay. Tala magali lo mama nenga yaki. Magali lo mama, et tala li saki ya liboum. Se ki alata ki gen. Ou mwete nga koma mwa miss. Al nga koma mwa tay. Se ko magali lo mama, alati gen te. Bouchou za correction. Correction ya tay. Net ya magali lo mama, zan an liboum mabe.
Atiki yango ka bongo na chemise, ta musu chemise a bato azaki ne kitoko. Mais tellement libumo ya magali ya lokwa muto alia bato ebele na fami, soko bato ma bibembe nyonso fami evanda magali na libumo. Au moins ndenge evanda ki bien te, il faut qu'on late lokwa benga ngo ba correction, boutu c'est correction, gain c'est correction. Soutien bima c'est correction ezo corger ba soutien sikebimi eza na ba espace aminene pona bomba mama futa o ebima awa donc tout ça c'est correction non luko betanga combo ya botu net aboya ba linga meilleur combo tala aboya ba linga zaka na nzembo nango so na linga tan koko ebola ya aboya ba linga ta omolo santi ke ya edi mutatika ba combo na défaut atiki combo pepe sina nzembo ngana tika combo na nzembo. Donc, au moment où on a dit que le combo a rando, pour yon doza jonker a rando, yo, moi, na vais même au bol à mon robot, je vais teki mai. Mai! Mai! Makasu! Mai! John, yo, on zonge le lobe la veme, on zonge le lobe la bachege, yo, na eb sabino ou me la diamba, soit ben la diamba, leza ki yanke, yo, ma moro toro, ngoto bobo moro boya mobali, yo, John, yo, yanke yo, yo, po finga nga fo me la diamba. Au côté ici zagé, au côté ici milimo. La maladie m'a fait sentir là. Yo, amana, amana sentir là. Amana. Amana, nga ce qu'on a fini là. Non, lukate pour na mela, na salaba. Nga la bi vrai yanke, ki yanke zara na kati. Yakuza zara ya kati. Diamba za ki yanke te pona na ba vie na nga ba mela ka diamba. O senti que diamba ekoti ici po vie a boule vie. On va ne pas s'en moutou maîtrise. Na et si nous avons me pèse à moutou chaud. Yo, mais la diamba pourquoi ma yankete? Vrai yanketan, mais la diamba à côté à mêler côté si moi mini mon esprit calmé et temporisé par esprit. Ce que yo, mais la diamba en esprit que diamba la moussa mini mouté. Diamba temporisé à esprit. So vrai non qu'on mêle la diamba. So qu'on s'en noile diamba. On va nous raisonner. Au vrai diamba, attends avant d'en mêler. La diamba, bah, qu'elle n'a pas ça la voyage à scale. Bah dia merci raison mais la diamba au ça la voyage à scal le quoi grévis oh mais la diamba na ralenti ya la ralenti bien me pèse en ralenti oh mais la pena diamba vendi bo bah vrai noaler bangwana oh mais la diamba na ralenti botie la nga ba kier parce que mi tout rouge ba koti yo mais la diamba na ya na nou. Non, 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 mais la mère a baillé whisky. Oh, mais la nadia m'a dit whisky. Waka boue. Wana mono komi yank. Wa yankete yuma. Wa yuma. Jonam, wa yuma. Wana tolo mote moza. Wana nia. Wana nia bout. Vre noko vre yanke. Na yon na kozi. Oto kozi na koza. Kora mi kora. Vre noko vre yanke. Sora beba ni na momi. A kalikila ra momi te. A trase chemin na ye. Vrai noko a tracé la chemin. Mobali opena zara sir na ye. Parce que to bimana mi bali to sali ba vie. Mobali sora kalikile mwa site. Oye mine nga sala. A kipa kama kama mwa si wana te. Po biso basi ne foto sala babi seti ke bele. Po o changaka. Men neni yo, yo okoma o changaka ko leka nanga mwa na mwa si fona chauka. Papa, so za ki vre jo. Men neni mobala zana basi na maboko. Yo mto vandi si pari mo bimba na maboko. Men oko taka César, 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 César. Yo, yo César, yo Jean Muzenga. Yo, osaka na kombo ya ba ex, to ya mibali ya mwa si na yo. Ex ma mwa si na yo. Vre jo, eh. Akalikila ka mibali ya mwasi wa zara na ete. Vre jo, eh. Akalikila ka mwasi o yaba no bima na ete. Kuna kusuta kishondo. Mobali vre noko ba vre yanke to zana. Mwana wela nga komba momi wana te. Kwela nga komba fi wana te. Kata masola fi wana. Me yoti lelo se interesa na kombo na nga. Ata ozo siba mwasi boe amana. Ata ozo kota kavu boe amana. Na kata kavu ka kombo amana. Don yo kombo nga na tika wana defo. Di kamyo nga papa. Et là, on est si là, tu es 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 là, Chantal es là, tu es là, Chantal es là, tu es là, tu première fois. Tu es trop tu es là, tu es là, yo. Yo ma tu bata. Yo. Moi non, maman na bino tika ma tu es na defo. Maman zo bimisa es na makolo. Maman profite me ki ndoki ya moyi. Es là, tu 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 es là, tu
John, il faut bon, il s'adresse à draper, mais au moins, il va draper, il faut l'oukara déjà. Et les gens qui n'ont qu'à galerie Lafayette, galerie Lafayette, l'oukara au bon, il va draper à pémé, n'est-ce pas, kunda maman. Maman, non, kalate, a zo koufè. Et à ma oué, maman, zo pola, a zo tala. Aimez nous vivantes. Maman, nan a mi koufè l'ité, maman. Et l'inga maman, a yo, j'y a zo koufè kalate. Donc, on va n'a toi qui me condoléance. Pour maman, non, kalate, a zo koufè. Il y a un cas qui sera lié à Batunion sur la famille, Julie. Il y a un cas qui sera lié à Batunion sur la famille. Au côté de l'éternel, au côté de la libella. John, maman, elle a beaucoup fait calaté. Bongisa Badra, Badra. Nan a mandala la, mbonga mandala la, tchara de yana mpandi, kotara li kelemba. Pour maman, sera koufi, okunda maman na, na honneur. Moi, na na yo. Ala tata moi veste, nenga romema, ebembe ya koko na yena serke. Julie, John. Bon bambon à voyage. Kena refutera de ambon à voyage na ba agence. Malembe malembe. Po yo bon bambon. Te mbon onye se sila na diamba. Yo mbon onye so e sila na diamba. Mbon onye se sila na diamba. Kende ko bon bambon o. Ndengo ko kunda mama na bino. Ome ma mama. Ese mwa bato ba boti ba na mibali. So ki to kufi, ba na mtu wabano mima. Ese ke ya mama. He ya jili. Mama jili asili si fami mobimba na kolia he. He ya jili asili si batu nyasa. Omwa nongo manobina banjembo he. Eh? Omwa nobina banjembo abibembe. Ta mama abina wakufa. Na wala kso nengo mima. Ese ke ya mama nole mikola mapeka. Oh ya jili asili si batu nyasa na kolia. Oh ya jili he. Eh? Ya ya. Bongi sambongo nengo okene gishasa. Okene kukunda mama na oya ndoki. Et les gens qui ont Manela, Amana, Yaya, Amana, Mukolo Rando, la reine leader. Au moins Facebook, il y a leader. Tu as dit que Manela qui est leader, il y a Rando. Tu vois, moi, Jean-Claire, moi, Babimisi, Jean-Claire, Ali Tchombe, Ali Tchombe. Yo yo ko Rando, Nanga Manela. Yo ko Rando, Nanga Manela. Moi, ça tika ma finga na défaut. Yo bi moutou a finga ma na vie. Avant, yo yé banga, yo, yo, John, moi, na mboua. Ma soko solo. Maman a mis sa sola moukinza. Yo avant oye banga. Okutanga de ana rando. Nazara de ana dozi ya ma finga. Nazara deja dozi o bakre babenga moko ba kantin ya ma finga. Na kima bato ma finga te. Siko eloko moka bini le cheka ba saper John. Oza saper te. Oza saper te. Biso ma manela ki toko toye ba koloba. Na manan fa leti na akoumi so. John. Na nenge pe na vre. To sola nan. John, yana to sola. Yana to sola to koze to beta kora miko a ko kati kati mini. John, nan nenge pena bien. Nan nenge pena mi bal à Paris. John, oa le chèque ya ba saper. Ozalaka saper te. Ozalaka porte parole petit bitinda ya ba saper. Ozalaka mwano ke, ba nikens ba otindo ya ye. Kene nan nan la coopération mobwe, ke nan zolange loro mobwe. Oba nan ozalaki Sankara, ya ba, donc, Sankara zala ki Sankara de koute ya vena biso ya ngyama. Siko yo zala ki Sankara de koute ya ba beben anouni, ya ba saper. Donc yo zala ki mouto ke so yinikien sa lati lamba. A pete lango mi kinza. Ba Patrick meka ba lati bilamba na ba chemise. Ba soumbe lango mu kinza. Ale ba ye ba kabeli yo. Oya ki mwana bitinda ba saper. Yo zala saper te John. To lo banan bien. Yo zala saper te. Ngande mna komise ke po biso ba manuel to anabe esprit ya ba leader. Donc on a eu la vie normale, on a vu petit nanga. Kata musala osala, yaka ngana géré, yaka na Hollande, yako zwana cours. Okoza petit bitinda te muto azam bana nga koza petit bitinga kata ki onde relation. Mais lelo zongeli, ozongeli musala na yo onga na swela kiyo. Ozongeli musala na yo onga na swela kiyo. Ozala ki mukala ba saper. John, tantôt osola pina ba saper reconnu. Oh ba beta ka combo so tali bino tali jamu senga le disciplinaire au senti hélicoptère et mati au moins ba saper reconnu na ba pays tu ba yebi jamu senga ba il y a des sapeurs et des sapeurs pour te tanga ba goma ba yumate nga tanga vienna nga ba beta sap na nenga sapologie ba jamu senga ba tika ba histoire jamu senga disciplinaire de la sap au tali suna kena mbali na nga moko César Bols et la mane la mbana nzoto mon konza et la mbaya griffe tout. So to lo ba saper ok ba kota na ba délire ya sap o ba sala ba émission YouTube o na ba pays nyonso na ba Angola bana Angola bana Congo bana Brazza ke ba lobi pena na kati ya sap boye
to bimisa ba sapeur. On a Belgique, muto azo défendre Belgique, ba Jean Moussenga le disciplinaire de la SAP. Mobala boakama, mobala donc mobala délire, ouais mobala mobala la takito. Na katia Belgique, ba sapeur le roi ba Jean Moussenga, double montre. Muto ya la double montre, affaire à double montre. Tala yaya, John Ozate, tam to kota ba YouTube wana, petit John Ozate, ba sapeur, au moins sapeur fois à classe. Obitong yo ya ko lobela, o Jean Moussenga. Je suis un peu plus jeune. Sa père à Belgique. Et là, il y a un peu de temps. Si on a un à Paris, si on a un peu à Paris, si on a un peu de temps, si on a un Patrick Meka, si Ngando, a César Bols, si on a un peu de temps. On comprend. Donc, dans ma pays, jamais on yoka John Sambi. Eh, yaya, yo. Na ko sara yo John. To sola na kota na monde na ba saper. To kota na monde ba saper na monde na sapologie. Yo. Ozala bino bozala ba tintin. Omoni bato boyara poto. Boyara bozala ba tintin. Ba saper mo boyanzala ya moi. Saper fosa la classe. Omoni jam zenga. Sora latie lamba. O senti ke mobala latie lamba. Vina nga latie lamba la met aussi. Saper de classe. Yo saper à ma zopo, la tani, la tani à ma zopo. Babi la maman le roi mouta sou ma diare, Dieu m'a saper te. Saper fosa à classe, élégante, au télémi bo, ta la, Dieu aza mouta bilamba. Et la maman mouta la tani mouta, te me mouta mouta la tani lamba. Et la maman mouta respecte mouta, mouta tali fabi, garçon a mouta, a lobi te me o talara o tali bo bi o saper, yo. Yo so mouta tali o bo mouyibi. Yo sera mouta, wabi ke yon a trésor, fobo salaba ki camarade na trésor a bicho. Mouta sera tali o face à gaga. Esprit ma bé, John Chose a dit selon mon esprit ma bé. Yo, le chèque à sa père à Moukinza, sa père à Zang et Lamba Malonga, yo, yo Saline Lamba et Lamba, na. Sa père à Bétara ba saison. Si go yo John, Pantala, on a Yojo, la Tarane, Panzana, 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 Eza, collection en Wesara Tanto, Lingana Rana, yo, 4 ans passés, yo, ti le lot donne à Rana, yo, ji, o ya 4 ans passés. Sa père a zanga saison. Yo. Sa père a zanga saison. Et la mola tara li banda ba saison. Ete ango yo, di kota yo di. Beta ba piesite. O zanga na piesi. Wapi piesi. O mwen mkolo yo finganga. Beta mama na piesi a yo di. Li kolo tina se. Chapo nini. Tu beta yo di. Yo. Yo kokota kou de gran ya yo di. Yo. Mouta soma so asomi mwa bodi a yo di. Na mwa sapatu na ye ya mawa, ya Y-3, Y-6, o lati ya 200 euro, na mwa polo soko o lati ya yodi, apo lobe o komi sape, yaya, tala yana ba sape, ba sala kombwe, yana ba sape, mousou foko njima nga bangwe, bango baza ba yaya edi ya sape, yo za chiko kabo, oza ba, na ye biti na be wali chome, na mwanda sape oza li chome, garso mawa, keno oza mamana bino, mwani mamana o jili, maman a zo luka 250 euros pour ate kaka mai. Ya! Maman a zo luka 250 pour ate kaka mai. Sigo yo, na zon anan mouto yo, oyela ki bisou ba loyenge moutaka, moutaka les ap. Pour nga pe na tot binisa ki moutaka la nanga. Na nga na zala nga ka teti, na nga na zala nga ka impoli, na nga na zala nga ka mbanga, el ngon chanje nge lote. Sigo yo yo, moutaka les ap wapi. Parce que yo royal a rosa la droit de réponse te yo faut betanga e botu betanga ka e botu mbala moko bimisela nga mutakala match sili mutakala za wap na fingi mama na yo o monique o lakiso za ne lote o tetela ke mafumbe mwana na garçon na kousé teni le roi baguette le roi la ni atongo a fingi yo parce que oza na mutakala te mutakala za wapi ele ko bano saka na na public manque a respect na public o luka ka babone. Bimi sa mutakala betanga e botu. Kwa ya kopesa nga ba réponse. Yo amana, na okeneno epizodi pa epizodi. Nga so yi muta fini mamana nga. A fini tatana nga. Nengo linga mamana wana mingi makole pola.
Bimisa mutakalati. Siko yo mama illettré. Yo mama illettré. Ozana ka lokwa tellement vina eza moyibi na lokuta. Toyebi sio yako laksa biso mini jeep. Ozo yako laksa makolo te otika makolo kitoko na défaut. Siko mutakala na nga montage ngwe kangami na li felo. Et quand même la paradis, on te quand même la lufe, il y a solo, maman il est très. Ozo yako kosa, ozo yako sa nana. Ozo yako kosa nani. Maman il est très. Mutakala nanga. Oh, to sa la montage à mutakala, eh. To kate longa John. Si go mutu azo sa la montage à mutakala nanga. Mutu azo sa la mutakala nanga. Azaka il est très loco la yo Chantal to aza muto peke aza makasi na kosala ala pe makasi ya kosala montage muto azo sala montage ya mutakala nanga aza il est très loco la yo Chantal to eza pe na musala na ye comment mutakala ya mutu comment mutakala ya mutu ti lelo mutakala nanga ekangama na lifelo bokoti bodo comment manga mangla lo ba deux fois te. Ah, on a dit qu'il y a des défauts. Moutakala est wapi, na posa moutakala. Montage à moutakala est oumeli. Maman, il est très. Autre là, il sait. Kobengate, bobengate. Au moins, il y a comme un choc. Famille à John Bandekwa, John va comme il a. Bonjour, ma belle. Bobengate. Ah, on a la famille à moutouté. Moutou, koutou na bote la yebana. Yo, John. Poye bakoza fono, ko famille est comme obenga. Ba sentir ma fing à la moussisse. Oh, si à rando. Famille à John, mouta bengate na zara na famille sambite. Natia oba na jamais na ndeko na binaza amuleki nzela. Muto benga ngate o fami sambi bo benga nga na ko finga bino parce que tangu ndeko na binaza banako finga mutapekisa ka zate. Muto benga ngate na fami sambi bo benga ngate. Bonjour ma belle. Sa yaya tika ko yaya tika te tangu leki na binaza finga kinga. Muto benga ki bonjour ma belle azaki te. Boko finga ma. Po oyo kutu na botela ka mwana to finga na. Chigo neti oya bino John yo oyo yo makolo mabata. Ce que je veux dire, c'est que il faut que tu sois penza. Obimi yuma, il faut que tu sois un bana na defo. Obaki singa bana. Yo mo bala ndepo, mo balo avani na mwasi kato, falo tika pina na senteye. Okoki o sentete. Okoki ko sentete. Oke ka maboko pamale, yo pina mto boti na biso teto, ana likite. Po balobi, masu eko kufaka, libongo eko tikala. Bato kutu tozala na bongo na libongo fingi nga na fingi yo. E bongo yo mtu to boti ata makite. Ata mbwa pamba to boti te to adopte nga na mbwa te. Ale na fingo te nengo finyinga. Libola mama na ojili. Letisa sambi libola mama abino ojili. Na ko finga yo John na ko finga. So na mena mena fingi bino. Na lingna sumba bwe na fingi bino. Na kyo wana ke randevu na nga na fingi fami sambi. Bo finga ma. Siko mama iletre. Mama iletre mutakala na nge kewate. Boyaki na loyenge bino nyoso. Magalilo mama yoko otika teo. Bapeki singa rando eh. Bapeki singa rando. Boko peksa bino rando. Futo sala rando. Bolinga ki rando to sala rando. Mama iletre. Operasyon lata mini jip. Ete angoyo eh. Mwasa kitoko mini jip. Mama iletre. Lata mini jip. Chantali tambola. Ole asoso tambola. Chantali. Yako tele mana mini jip. Mwasa indikape. Mwasa tikata ina defo. Yaya. Oba na wana poza kama soko kito. Nga Chantal na ama soko kito kwe. Wana chuko soko tele mi boye. Kamere kati boye. Batba waka nisa Chantal. Nga kito kwe. Chantal. Yako la kisa kito kona o. La tete pole. Jenu pie. Jenu pie. Yako la kisa nzoto mubimba. Yako la kisa biso mini jip. Fie ndikape. Yako la kisa mini jip. Na amwa sali bala. Boni niko sala ki fi de klas makasi ba koleg na nga rando. Boni ki fi de klas makasi boya ya. Hein? Onga mwasa libala. Onga mwasa libala. Na latara mini jipite. Onga mwasa libala. Bisibisa sibisa. Mwasa libala ayibara ayibara bakangara kangaka. Mwasa libala dekona talate. Mwasa libala finga na mabolo na makata. Aposo ye komi natangwa mini jipi. Ebemba makolone kufa Chantal. Vadio. Yako la tande la kisa public tozwa bakapture. Toana posa tozwa bakapture a makolone nenge tengama. Mwasa telana pasi. Tala ma kolezo telate. Poso angando. Chantal ana poso angando. Siko bo sangani bino nyoso wakome wangana. O teto sangela. Bo sangela ranga. Mama iletre. Yako la kisabiso ma kolona. Ondenge komi ma kole. Komi nkiele. E komi somo. Bo sangani na jonke. Trezor. Jona abano zongela. Kosiba bango nyoso. Kosiba bino nyoso. Trezor zoba mobali.
Baro si belo moi si. Kola na Chantal te petit nanga. Petit nanga. Chantal. Boko zonga na kola la ba wano la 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 bino bino nyon souba yo la la bino. Parce que Chantal, yo tika ba ex te. Yo zongi la ba etolo moi kala. Eh. Trésor à bicho soba mobali. Na ebisa ki yo, eh.